Tengena lobaka. Gilmas. Merci nabino surtout mba oyo boza en tout cas ba fidèle nanga ba oyo penza boza ko aimer ba vidéo bino boza ko partager ba vidéo na ebite so na pesa bino nini nzambe moko ayebi merci nanga kaka ezaka kawa na kosenga na bino na ba oyo boza ko partager na ko like ba vidéo boko makata oyo lingina sala ta dédicace na ba vidéo nanga de temps en temps akoma atela nga kombo na se na ko vérifier soki a sabona et puis nako dédicacé en tout cas merci na makanyo se boza ko sala aw na ngaki na lobela makambo ya Karine Mokonzi Nikki Menga na ba wario ya fali pupa avana kota kuna na ko s'adresser na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi oza deja mukolo oza de makambo nyo se révolu c'est déjà vu orata carrière na yo Mukolo sala featuring na Quadraco Raman. Tawana. Po makamuno nyo seza ba bêtise. Batu ba lemba yango deja. Soki ozwa ka makamuno sika na maboko a partir ya featuring wana. O change makambu ya buzoba. O kota makambu ya miziki na ndenge ya serie. Nde lelo okomi oza na plasi oza wanate. Nde okoma deja plasi msusu. Tala vina yo Karine Mokonzi. Vina yo kofanda kaka boy na batele na banini na ba telefone. Avec J. Otiaka batuba lobela kaloba. Bole kisaka tako loba loba. Luka musala Karine Mokonzi. Paske ta ya passion na yo. Ta wana oko regrete yango. Paske mboka poto. Ta ya kose yako nini ya retirement. Ya kose ya nini ya passion e kontaka. Ba eri ya passion e kontaka. Soki oza kosala te. Italio. Amweke oza na bula kozonga na Congo un jour. Soki pe oza na bula kozonga na Congo, okozo chance za muke ozongela makambo ya ba polemike, kuna po batu baza ko changer makambo, mentalite zo changer. Yo oza ko changer te makambo ya Congo omemyango na poto, batu baza ko applaudir yo, eloko na koyebisa yo lelo. Ba chinois na yo nyoso bazo kende, bazo longwa. Tala ba live na yo lelo uzokota ba 200 ba 300 personnes. Ane passé ba live na yo ezalaki ba 4000 avant mariage wana 4000 ba defo na yo sika obandi ko kosa après ko finga ba Felix Wazee kwa ba Wera Son ba yo mto memi kombo ya Tantini Fani na ba réseaux sociaux batu ba komi kolemba na kacha batu ba chinois na yo wana ezana batu ya Felix Wazee kwa elo za ko finga Felix Wazee kwa bazako yo ka bien te. Kati ya ba chinois ezana batu ba batu ya maison mère. Elo za kofinga ma Sylvie mapata bango baza ko sepela te. Et puis tellement ko za muto yo kakate sonyo soki osumba na yo deja soni na toilette o komi na ko loba makambo ko lesa ka batu makila na ba réseaux sociaux. Batu wana bazo lemba baza ko mona ngo baza ko mona openda ndoki. Lelo sika ba chinois ba komi kolemba lelo ba komi divise ba moni ke komi lukutano ele ki mingi okofinga no eza mingi ba komi ko kende place ya ba vérité place ya bosolo lelo okomi ko kangama na ba chinois na banani yo na ba warrior okomi ko lukasika ba warrior parce que oyebi ke motema ba warrior ezala ka pete ezala ka muselu so balobeli makambo ya fali. Oye ba chinois na yo ba sili soko zalaki na 2000 kane passé ba to otalo na live lelo ba komi ba 300 400 de 400 wana sika tellement que yo moko za ko comprendre que nini bese za na kacha makambu bese za pe na mingi na kacha makambu okomi ko lukisa ba waru olobela kaka nani fali olobela fali oza ko karese motema ya fali poa po ba waru ba ya ko soutenir yo. Po ba waro ba ya ko soutenir yo. Oza analyse na ngai, simple analyse na nga kaka. Me oza ko bosa na ke outi ko finga ki fali Tantini Fani. Oza ko bosa na makambo wana. Yo kanisi bango ba ko limbisa kaka boye. Eloko mususu na ko bakisa. Awa. Oza ko wanga na penda oza ko kota makambo ondire okosi deja ke Nikki Menga muto abenga kio na telefone na ba voice ezali pona okia ko kreche ba fali olobela kaka makambo na ye
Avana kota na makambuana, natu na nanu, soki lelo nikimenga, toloba, soki azana zemi ya solo, ubi asia boti bana, penama mapasa ya fali. Oko uzala position nini, paske ozako finga nikimenga, ozako tiana babatu, na yoba finga ya azamu laso, azandumba. Sika bozako finga mwasi ya fali, oya azako bote la ebana. Bino bokanisi fali azako sepela. Bokanisi fali azako sepela pena. Mutu neti makoso auti koloba bilobela na ye. Ozita yako yako soutenir en étranger. Étranger penza yako finga kongolese. Batu nyoso baswana kame. Ere koi makambu ya kinasionalisme. Ifoto sunganake. Ifoto za la penda soude. Antre biso toki koswana. Mesoe monguna aye auti libanda. Ifoto za la penda bomoko. Mutu neti makoso aza étranger. Mutu ya libanda. Aya koloba makambu na biso abanda kufinga kutu mwasi ya stari na biso ya Kongo. Ambasaderi ya miziki na biso ya Kongo. E voyou comme lui. Mioko mwona mutuneti Karine Mokonzi. Azwa audace ya kusala ba video ya ko remercie mutuneti loko la wana. Doko ozako koti sa enemi. Ozako koti sa monguna pena na peyi na biso. Poba de eske mutuana soki ayiko bomaniki mengo kosepela. Olio proteje ndeko na yo. Na afe di konti nikimenga nana ketchup bazaba ndeko na biso toko so, na okiko sepela na nikite na okiko sepela pena nana ketchup te mesoke komi enemi moko mutu ya libanda ayeko destabilize bango na kotelemela bango paske nga na kotelema na kopoteje bango bazaba ndeko na biso na ono tako defani nanu mutu na ngai epui apre de toko zongela makamu na biso ya normal meyo oza kapable ya kondima. Ba kondima penza maloba ya étranger ozo azo ya ko dénigrer femme mwasi na biso mwasi ya mama ya bana ya star na biso ya Congo ozo ya ko dénigrer penda ozo ya ko sopa pena ko bwa ke la esoi biloko ya boe vraiment et puis mbatu ba sepela na yo Karine oza mwasi ya pamba pamba na ndima kite ko koza la boe na za ko regretter ndenge na za ko sale loba promotion ba musique na yo na regretter makasi. Yo kanisi ki ato sali bwende kufali akupesa yo penda, akupesa yo trofe, akupesa yo banini ba gramia, ba free maware na ye. Yo kanisi ki fali akusala no featuring po sali boy. Ukuemba pe nanyo yu grasa mbizi alekiyo. Tosala promosyo ka pona kustia banini ba kuflantri, banini ba banini kumatisa promosyo na yo, me grasa mbizi alekiyo, nandenge ya verita alekiyo, koteva video pe alekiyo. Wana kublagi te. Me ba ambriyema ya boye. Ezo simba te. Babino penda ba doyo. Boza ba chinois. Ba ya solo. Mutu ya libanda en étranger. Aya kufinge la biso. Tolo bata lelo soki oza enemi ya nani. Ya grasa mbizi. Mutu ya libanda lingia bunisa grasa mbizi. Oko tika ba oko defandri nani. Oko defandri grasa mbizi. Epi soki osilisi komana. Boba bozongeli ba nini na bino. Mebiyo bozo leka pena na rezo sosyo. Pona kukoti sa mutuneti makoso. Aya kufinge la bino ndeko. Ndeko na bino mwasi. Boyo kango pebye boza kusala peba live. Yako nini yako remerse mutu lokola ye. Kele peple lubabu kechu. Kele peple. Epi mutu ya boye babenga inflasezi. Oza kweflase nini? Na nani? Na makambu nini? Na sije nini? Elo kote. Ozo bimapena mwasi ya pamba. Soki oza kapable ya kuproteje ndeko na yote. Dok oza etranje. Bien ke bofinga kanga. Owa yebi soki boye lingala te. Soki ne. Me wui. Nasolaka mi kombe de minoko. Bo mitu na kanano binu mo. Kombe de langi je palo. Omuje palo mwe 7 langi. Na fandi koto yo pli de 18 ans. Je suis arrivé au Congo seulement 2 fois. Et puis tu expect me to speak like a national solo la kaka nani. Loko la mutu oya uti kouta kuna asola ka minoko mi bale. Et puis depuis abota ma loba kaka minoko mi bale wana. Vous expectez moi. Bo kiko expect ingat kolo loko la binote. C'est impossible. L'essentiel que message nangai eleka. Essentiel message eleka. Soki oyoki ofinga te ça ne me dérange pas, ça me fait rien. Net un petit voyou arabique
naza elongineti ba Uganda. Est-ce que Uganda za nini yo Congolais yo moi wana yo mutolobaki boy. Yo leki Uganda na nini? Yo leki Uganda na nini? Ezana ba Uganda baza tellement probable ki yo na musika. Ce n'est pas dire proposa Congolais yo leki Rwandais yo so leki Burundais soko leki nani Uganda. Té, ce n'est pas comme ça. Détrompez-vous. C'est sa mentalité, il y a non-éducation. Aux éduqués, aucun n'a pas été. Tu dis que des blablabla. Tu dis de n'importe quoi parce que tu ne comprends même pas la vie. Depuis que tu es grandi dans un pays, comme le Congo, où tu as payé les limitrophes, si tu as été fait, c'est normal que tu as fait. Mais tant que tu as fait, na vie na je suis. Na plus de 34 pays du monde. 34 pays dans le monde. Na mona trop. 34 pays avec mon passeport canadien. Je suis parti dans 34 pays. Amérique latine, kolobate, Asie, kolobate, Europe, nous sommes dans la liste. Si vous avez un peu de temps, vous avez un voyage à pété. Chasse, vous avez un peu Europe, Afrique, okay, Europe. Soukawana, vie dans Mobimba. Mais vous avez 34 pays dans ma vie. 34 pays. Ce qui va faire le confinement ici, nous avons préparé pour voyager dans la vie. Ça, c'est normal. Et puis, il y a un confinement. Donc, I don't mind you. I don't care even. Le bandeau lingi, I will be just me. And I will still gonna live my life. Thank you. Thank you. And thank you. Love you. Love you. And love you. More love. And much love.